ngana oki muto akangisi ba Ken Piana aza collaborer na vie mon pao. Ken Piana d'abord on a vu mon pao il courait les karaté. Osomona. Est-ce que l'on est au lac Saké Ken Piana pour nous autres ba somme mbongo ba $14,000 il paraît. Parce que là on est tout éviter. Comment on a Ken Piana ndenga travailler na ye mission na ye ba blog on est m'amener tout bon. La vie privée vraiment ya bango tout éviter mais ngama na ngo d'accord te. Ce pesa qui bon ba Ken Piana ce muta sur confiance à $14,000 à payer si bien. Pas la confiance na bin. C'est pas ça qui na confiance na bango ta nga pesa bango te. Sur a fingi comment Glorio langi to a fingi nan organinin. Glorio langi otika la ka langi mokondo otika la ka mokondo leketo otika ka leketo Ken Piana otika pika Ken Piana. Mais ça non normal. Oui, le plaisir est pour moi de savoir, de nous suivre de partout dans le monde entier, toujours sur CL News TV, mon PV Sika de Christelle Arose, Mamouli Renoub de la presse congolaise, Lelo Babi Awande Makamu, Plateau Nanga Lelo, Bandomo Nanga désormais Awa, donc m'invité Nanga Bandouya, toujours Awa, donc quant à CL News TV, Nayambeli Bino, Bianca. La Bianca, donc chroniqueuse Nabino Bosepelaranaï de partout dans le monde entier. Il y a ces personnes dans Santabou, mais Lelo, voilà vraiment en tant que chroniqueuse, par rapport à Makambuka, Ozo les Kakaka. Na monde na biso ya media kokangisana tozaki na manike bakangaki tozaki na Ken Piana bakangaki tozaki na pacho refia uti prison ou meli mikolo ebele tozali na bato ebele bazokanga kanga bango bakarine mokonzi la baron bakangisa bango bato ebele donc lelo toyeko sur la moins phénomène ya kokangisana mais léobi on était surpris on a vu les images tout le monde ba image que bakangi Jires Malele tout le monde bakangi na yokeli na mawa na yokeli vraiment pas si makasi ndé bazo benda muninga concert nanga je pleurais j'ai eu mal au cœur et ça nga vraiment pas si ndenge bazo kanga bazo kende na ye pas ba batu bakobenga basoda mais bazaki en tenue civile to yebite so bazaya parquet ou comment tout le monde bakangi bakena ye bakotina Ken Piana balobi que c'est escroquerie. J'ai des images ici, c'est escroquerie, escroquer, soit disant moutoumou, escroquer, soit disant agent moko moutoumou ya Kofi Olomide, si je me si na bungsi makanicité, escroquer donc pourquoi escroquer to éviter pourquoi bakangaka biso pourquoi kabiso to comme tolongo na ki journalisme to comme na marambo ki escroquerie on sait pas on va avoir de news parce que sur place on a to utai place on a mais to accepter pour na kokota yango to développer phénomène wana na Bianca la Bianca bonjour Bianca bonjour yonde boni ah ok ça va oza Bianca zanga donde mokalo ba pesa makambo ozo makambo na yebi que histoire oyo bandeko na biso ba chroniqueur oyo kaki yango ça bon surtout ton qui Ken Piana et puis na je reste donc et ça allait vraiment bien te quoi ça allait vraiment bien te na yebi que pacho bakangaki Ochobima et puis manki kangaki ba bimaki Karine Mukonzi kuto tanga ngote parce que ezaki na mama lokuta bakosela ki makambo omoni Vanessa na monde na biso yo tant oluka ba succès tant oluka ba makambo na biso local boso photo garde la personnalité ezana wenze moko te mutakenda ke somba personnalité ezala raté ngana oki muto akangisi ba Ken Piana aza collaborer na vie mon pao. Ken Piana d'abord on a vu mon pao il courait les karaté. Osomona. Est-ce que l'on est au lac Ken Piana pour nous autres ba somme mbongo ba $14,000 il paraît.
parce que loko nini toyebi te comment na ken pia na ndenga travaillera na ye mission na ye ba biloko ni ba mamne tout bon la vie privée vraiment ya bango toyebi te mais nga mana nango d'accord te na sûreté que au monde ken pia na ke iba 14 ba ke escroquer mutu $14,000 non c'est faux wana ezaka ke non ezana batu misusu o balingaka yete o basepelaka na yete ba profiter na sima likambo wana so peza bongo ken pia na sala musana alingaka escroquer mutu wana poani bango babi ke basi ya poto to bato ya poto nde makambo mutu pa kotindelo na ye fort pe koza pe possible parce que biso nga na koyeba Bianca Zanga na bino na $8,000 na nga na pesi Bianca simbelangelo mona selengo pe est-ce que ça peut possible mais est-ce que yo vraiment ça sur un phénomène oyo to koma vraiment sali ken pia na sali même pas ba moi ebele mais to moni so azongi na prison est-ce que aux assure que ça mambo escroquerie to ka mambo ko finga parce que biso ba journaliste to nga ko kota mambo ba famille so na Bianca Zanga moko boy na talika na Facebook na zuma na famille na fondé na kombo tata na mama na bambi na kata titre pe na chine au monde question eloko nazo ebiso Vanessa tant to luka ba succès na biso to luka ngo normalement ozo mona eloko mso so boma biso comment ba journaliste eza nini Vanessa akubakobeta Vanessa mbata pa nga na monaki na komela ngo mama na titre munene Vanessa ndumba boy na bobo kapona zo base ozo mona yango moni lelo na batu misusu bazo considérer biso te po nini biloba na biso ba journaliste eleki trop c'est normalement la fille ou azwaki mbongo wana asimisi ba ken pene ke bo simbela ngaso na kitiki na oya pona sala bona zongisa bo azwaki na famille te elo pe comme ça Jérès Malele to monde bakangi nande bakangi na maboko babendi bazobendi awa donc comme loko mona mawa esa ninga donc ngapelo na mitunaki ti asa eloko wana azalaki na famille te to eza je ya bato moko bolinga basali kaka personne te ba journaliste ou comment ce pesa qui bongo ba ken pia ce muta sur confiance sur $14,000 à pesi bino pas la confiance na bino c'est pas qui na confiance na bango ta nga pesa bango te est-ce que ba journaliste avant ba bato confiance pour avant maintenant là bato ba pesa sous confiance te du tout ba monaka ba journaliste baza bato mo ba sérieuxté baza la sérieuxté baza la vraiment tout les camboisa baza vraiment cœurté baza escroc bato et tout donc baza vraiment utile la société te ngo ba benga biso ba chroni fwati ba chroni chel ba chroni sexe ba chroni nyonso ba benga biso est-ce que pour toi on trouve ngo ndenga vraiment mutu oyo comment mutu oyo aswaka biso vraiment na respecter quoi to na mo valeur moko bote nga vraiment na regreta nango mara mutu c'est pas ça avant na même sous eleka na télé d'abord biso ba internet ba tozaka na rapidité makam susu eza ba mise belo ba yebana te à partir de internet to bimisa bango nga mana sala contre na mutu afinga ba journaliste vraiment na vraiment nango contre makasi et puis le monde obeta c'était musu eza biso mo pe musu vraiment eza biso mo to lingi pe ko créer ba biloko mo bezalaka te ba rancune entre nous comment là oyoki quand même musu mutu be na mutu be ba discuter ki boy o sai lango problème nga ezaki na matma ni na pas le tout mala yolo naoka nani oyo plutôt papa na biso akala mwana jiseka dimandenga lo bana vena biso ready ozomona mais nga pe na minche nga pe nazaki na cameraman nga nazaki pe na micro na kwa po kozwa ngo na juka maloba na pe na kote na ndepe via zaki likolo na kozwa ngo pe na luki na pe based mais na kosa ngo te ozomona ndenga mateka bino vredi vraiment na kala ma robeta te va beta redi fa fuka ma asenga ba pardon ba nini mais nga pe ko zoka élément wana na sala ngo pe monde entier poto ba monde mais zukela biso kana yoloti ozomona eza makamsu te ba journaliste ka il faut to zwaka ngo to memaka ngo mutu to ayebaka non yango moni batu misusu ba ozwaka biso na valeur te donc ba respect to ba respect to bimaki nango yango te lelo ezali omona so tali ba chroniqueuse belé bateka ba nzoto bango moko
na site mon tanga kombo te sola pena mukolo site wana bien ezana mutapoto auto na poto plus de 23 filles ba chroniqueuse kaka 23 filles abomba photo tangina ba photo atinda site samuta site samuta tindelinga la kisinga abomoni muto so bo soina ye ta photo ne skona mona kango ezana na comment ezana ngona na sens te po nini no luka rankina mninga kaka pona sambu se po ani ezana ngona sens te. Tu trouves bon que mon tout pose un succès fort bando finga de tout monde qui va mingi parce que notre frère Ken Piana batupé baloba ne mingi tika mamboro loba belé nani. Est-ce que toi tu trouves pas que ça la musala ni normal ou bien aux amours ba lacune par rapport à ça? Bon, au moins liboso Ken Piana a bandai vraiment adaki na koloba fanatique à Ken Piana numéro 1 wana na continue masolo ngote na banolinga Ken Piana parce que na banon mon émission na ye comment il était beaucoup plus que le bela mamuna musique mama kamaka ko komisa vie na Zakari bonabo mais tonga na bandi makamba on a comme mona moi ba tirement na Karine Mokonzi na babanani na ba Glorio Langi moko tali mo ba finga na lekechu ba fifisiwa au moins suko tout ça pourquoi sera fingi comment Glorio Langi to a fingi nan organine Glorio Langi otika la ka Langi Mokondo otika la ka Mokondo leketu otika ka leketu Ken Piana otika pika Ken Piana mais ça non normal le suko te zo suke na présent plutôt côté ozomona no esuka mabe po nini banani oto nani maniki akota pour finga ki akwa bon tant au finga ba koto pour makala après na simo comme singa ba prendre au finga ka po ni omona ngama loba pas tu RFI au comme na niveau finga président we ranson pour na nini ozomona ça donc ce qui compte d'abord dans ça na biso c'est que présenter mission na plutôt ça les missions na yo normalement net Vanessa nous aboyer awa otunanga à propos makamu na biso c'est tout ozomona oye wana te ko no finga o songolo boy o pakala bo o azana le côté bona boy non na o côté nanu vraiment na mono na bajara ba bloko na te mais il y a plein de journalistes o bazana bloko wana o mona o fa finga oyo o fa finga on est dormement na chomona Yvette Kalombo na Glorio Langi niveau bana ba rando to comme niveau na poani osomona nga ma loba soki yo otala nga ozila nga na finga po yebana jamais no pe autant wana te kasi baloba internet ne makam so fingi te moyen o so succès zate parce que succès ya kana o finga est-ce que pourquoi pas yo o koko taper na rythme ya ko finga pose succès ba Vanessa msoye bana parce que finga est-ce que nga finga bato dommage le komono ebiso oko tuna ta comment nazana massa nga moko Hervé image dans le display bien que ministre rankine ozomona na sakana ye à tout moment elo moi sanga bibi encore mo musala ondongo banjango bosoko lingo pesa ka makambo fuli mutu wana il faut finir vraiment donc pesa coûte makambo te donc ayeba na kutu te omona donc ngana ko sa te ke na finga pour na fulu no Vanessa tonga na otanga kombole déjà pas na o tout le monde entier ba otala ngo omona ngote ka ju beza ju gaz non na ko sala ngote donc ngane azabo na beta nanu na santa bu na beta ba 2000 jours moko mukolo moko siko kwa bon na MC na zotala mana ko leka yo. Est-ce que vous pensez que bon vraiment que non on a niveau bon côté parce que bah son tabou on a biso toza ba africain et le monde na loba biso toza ba africain mais modèle à son tabou au beaucoup mo memelango mo na muta pandi vraiment makolo na ye azola kisana se na ye apandi apesi sima alati string et ça se fait pas biso toza ba africain to ko copier melon ba mindele te parce que ba mindele ba foot la ba cash money le quoi papi chaque cash money que je salue babi mon vieux de moi papi chaque cash money babi quelque chose se prépare bientôt babi talakarayo donc il faut pas ça cash signer contrat na papier pour panzaka makolo wana pour ba mona ka libele on faut quand même bon cash maniko mais siko bino vraiment ça on a niveau mo to laksa ba bino fele ya pamba mutu ba ya na kini pasa kanelo na 50 € ya pamba donc c'est et ça passe au monde lo mona loba comment moi lo mona na lingaka vena nga mobo mabele quoi tant moi azasto vaina to so la sanga bien comment be misa bo sala kawana bo bimara déjà mal répété na ba niveau ba famille
ozomona nga site na nga on a travaillé na rotanga ngope na habité so et genete na affiché tout affiché bisa nga bibianka tango osala ni osala santa bouche ça pas dit qu'il faut là que ça m'a belle c'est pas dit que osala beaucoup plus ça conseil ozomona nga so tali santa buna nga mingi mina na taka basa mabala baso mabala bazake no la muki na tongo beaucoup plus mwana musala kota na chambre bongisele mbetu asala basa do na zana tango na tekela longola bilamba na matana mbetu na tika mutakala la sala bo non ozomona ata Pamela Moussassa la Barbie na Babi la Barbie Pamela Moussassa donc Babi en direct de Kinshasa Babi Chancel chou kilo hein ba kilo e na ndenga mukete Pamela Moussassa la Barbie Babi donc moi so yebi lisumu te Babi Niclette Mayala donc yebi kaka beaucoup plus ezaka que non bande konanga wana ba ken piana na tant to ka to saka ba misana biso to saka misana biso na ba par na biso moko et non que pour na saka musa il faut na finga kofi il faut na finga bona finga tasko lelo touche ba simbisi ba. Okay, merci beaucoup. Tokom na suka émission na biso conseil nini européen na Ken Piana na Jires Malele pe o sengela bango nini epa ya muto akangisi bango lelo na repesa bango conseil au moins na vie sur mutapesi confiance. Si c'est vrai que mbongo wana ezaki ke mutapesa bango basimbele si c'est vrai mutapesa bino confiance pas mona ki bino amona ba talent na bino amona misana na bino yango azaki na confiance pas na bango soki pe ba Ken Piana ba yebi na bango likambu te to mwana mwasona ezana mutu mo ezana sima makambu wana alinga pas salut personnalité ya ba journaliste wana na part nanga mama na sengeli bandeko nanga na pardon ozomona na sengeli bandeko nanga na pardon parce que vie est compliqué lelo mona Ken Piana asuka ka journaliste te parce que lelo te lobité to ebité nzamba tombola bango na niveau ni soki beaucoup tani quelque part et que yo sale au sale likambo mo etika la tâche au monde alors courage asunga été dans beaucoup plus ezaka que non Ken Piana soki bozo reconnaître bozo ki mbongo ya mwana mwasi wana vraiment bo remettre mbongo na soki yo pe mama eke ba Ken Piana ba yebelo koto o salika bongo pokitisa ba Ken Piana yo kana nzambe no donc mingi ezaka ke non alimbisa bango kaka alimbisa bango so mbongo neza ba pesa mbongo na bango donc yango wana kande na ko loba bambote non bon sentir bien kazanga ndezaka kilo zande belé donc on a déjà ba Pamela Moussassa on a déjà ba Odette Lesa ba Mifi Lesa ba Nadi Kialuta ba Irène Kialuta ba Joseline Kialuta ba Karine Zanga ba Frida Nieboa na mona ba Tete Tumba ba Laurette Ziko donc na mona ba Vienanga Marco ba Vienanga Guilin donc sentir vraiment za makashi donc na pesi mbote na ngala ba tout ko balinga ngamba bien kazanga donc na bosante mon président moi attends mpanda ba journaliste mais nazonga rappel kota ba théâtre dans na bosante mon président Master Brimbo autrement dit nada son na bina bosa na sali sumu tendresse na lelo fort na gros bisous place aux quoi et puis ba gros bisous na ngai na yo mona Vanessa et puis na cameraman na merci beaucoup to silicite comme na souka émission na biso merci beaucoup à vous tous vous a toujours branché sur CL News TV vous serez pas déçus merci à Herman Stadi merci aussi à Bianca Zanga numéro de voilà donc numéro na ngala mutu tout ko ta le mission on a bi ke itala makapo Bianca Zanga za pesa loko zo loko donc yo ebika Bianca Zanga ta la marana donc numéro na ngeza beaucoup plus exact que code mboka na biso tout oyebi ya oli musheni donc 89 80 690 20 89 80 690 20 donc numéro bien kazanga ngwana so bengi ozwa bureau te mais ozwanga moko. OK, merci beaucoup à Herman Stadi pour les images. Un gros coucou à Golo Mayala, je vous aime bien. On se retrouve à la prochaine. Bye bye.